Coucou la famille, bonjour, bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Coucou, bambote ebele biska bizubino. En tout cas, bonne soirée, partagez l'émission, likez et aussi à kitoko makasi. Voilà, bande konanga, bambote ebele. Zambalo la amona bino, shalom naba homme de Dieu, ba chantre de l'éternel, ba shalom, Jeff Fonge, ba shalom bisika. Bizu yo to yé na lombango avayo ya to ya ko décortiquer sinon te to ba idée par-ci par-là to yo ki pe to yo ka yo pe mingi le pe to yo ki réponse ya Koffi Olomide des casiers d'enfants. Voilà donc bato ba tondi sa mokili JF Fonge azana kati frère JF Fonge aza parmi bato yo babota des casiers de bière donc plus de 24 bana. Bah, félicitations papa, que Dieu te bénisse. Na été sur le lot comme on a combien de coco ouais et bande konanga alors toke na lombango to lobi matondo na bande konanga kimbangista et puis to lobi ba salam alaikum et pas ya bande konanga ba musulman les lo Koffi azalaki na long et large vraiment na nini na interview ba azalaki wana na bande kona biso vraiment ba poser ba question ebele alobeli makamba ba danseuse alobeli makamba ya jibe ndenge pe ba viol alobeli makamba na moko a présenter biso vraiment Cindy bande konanga Koffi aza muto atanga ya aza muto ya ba pang ba nyanga ba musicien nyanga te donc il était sur le banc de l'école. Si le lope atangaka. Donc Koffi alobi que Cindy azali compagne te lokola Mimi. Mimi boyebi ma Mimi oyo ya ce qui m'a mami pardon. Ma mami Australino. Azali compagne te. Azali campagne te. Cindy azali madame. Ya. Tango bala ye. Devant tout le monde. Abi que oh madame. Abi bo benga e Cindy te. Bo benga e madame Koffi. Et le comme qui était ya Cindy. Obe batela libala. Obe keli boso na mobile na yo. Et puis Koffi ninga se rajeunir. No tala muto ke na 70 ans. Koffi pe se secret na yo ya mi bali. Et le quoi bien pe bozwaka. Koffi 70 ans donc baridi ya balunga ezate bato bo interviewé na Koffi pona ka Koffi mandefu pembe mais okolo babaka bata génération moko non vraiment côté wa non o batela nzoto kitoko makasi to senge to pesi o bravo Koffi voilà bandeko na ngai elo na elito sekamuke bandeko en tout cas bino mo boyebi frère JF Fonge ba respect belé to landa mateya na ye parmi ba mateya na ye pe kota biso surtout mateya na ye mingi oyo kota ngala danoise eza sur dim na sur o ba benga ngoni o ba baliaka te wana ba retraite te ba benga ngoni balbani na koti comment we kimi carême pona ba yokangai pona ba musulman bino to lo ba nini yango mikolo nazana na olia te nazana nini bochela ngai apesaka biso yango je crois na Esaïe esoki Esaïe 53 te Esaïe 58 babilo bonga bongo en tout cas te ya biso ekota et puis afongola biso makambo ebele ba musicien et puis alobaka fume ebele sur Koffi en tout cas penza mais na ye koyebisa JF Fonge Koffi tem JF Fonge Koffi alingaka o mingi alors moto alingaka yo ndenge wana oteyi ye pe oteyi jusqu'à ce que même alobi koloba même mabe po na mama mi mais nga nazoyeba que tu as été toujours là tu respectes mama mi olobi ande kotikelo toujours biloko no à part donc voilà et puis tu respectes obande pe o respectera pe papa ya Koffi. En tout cas, Koffi, vous partagez l'émission, vous partagez, vous likez. Koffi a tal la émission. Donc, et puis, tu peux ma botte belé pas aller à Koffi. Ah, on a réussi na katia à London. Donc, bande konanga,
donc Jeff Ifonge Kofi a respectaka papa na yo, a respectaka pe mama na yo, na yebite na yo kate place nini a déconner pour na mama mi. C'est normal, yé ateaka spiritualité. S'il y avait quelque chose de sorcellerie, il y avait quelque chose de nyangana, akoloba pona kolamsa population na ye, akolam pona alobela batu oya yeba zana batu na yo balingaka ye. Donc Kofi yo posa na batu na yo balingaka yo, mais eloko na sepeli question wana ba poser Kofi. Alors journaliste bande ko s'attendre que Kofi akosilika, Kofi akolobela Jeff mabe, mais Nzokande Jeff alobaka pe solo, histoire vraie. No tchela bino, Kofi alobi ke Jeff Ifonge malgré umelaka na ena mouvement te, mais azali parmi batu oyo bazaki sentir na e. Donc kopetia mo confia na e, et puis apesa epe kombo boyoka ato tchengo. Bande konanga non. Vraiment batu musupe bolobara Jeff Ifonge beta pa kofite, Jeff Ifonge vocal nini manike na elio lelo, manike siko zali lelo ngana yo mikolonga na lati manike parce que makambo azosala na brunette ezolekelanga mwana manika ko bota. Mendinga zokote la JB. Non. Toya ko sala pe analyse ndenge nini Kofi Olomide alobeli makamba ya ba danseuse na ndenge nini a répondre pona makamba etali JB. Bande konanga. Atika kotanga babi ya teo. Yo finga yo manike loba Jeff Ifonge to yebi yo te otikala kutu kosala pembeni ya Kofi te yo sakana na Kofi akende ko pesa yo ozala pembeni na ye manike tu as insulté Jeff Ifonge biso to kanga bilo na mutu mena banda ko loba ke un jour na linga Kofi aloba relation ni na zaka na ngona Jeff Ifonge ngazalaka ba musicien pambala pambala o bayaka ka basuka musika avant baloba likamfo baleka na nzela ezobozi ou bien azapena musicien oyo abande ko lobela Kofi tikotak. Kofi a confirmé ça que Jeff Ifonge azali parmi bato bazali na ceinture na e. Atangi atikali kotanga babia te tango kuta otanga ba musicien o balongo bakenda obike otanga Suzuki neti musicien bon be oublié alors que ba Suzuki baki bato bando tchamba mingongo donc pour dire que azalaka na amour ya Jeff Ifonge soki lelo Kofi akomona lola soki lelo Kofi akobongola motema abongola ka motema na nzela Jeff Ifonge ndena moneli kolandala ye penza na ki sourire olobelango. Non. Yangwana na mokili bande konanga. Soko yebike otambwa na vérité. Soko yebike likambwana eza vérité. Ata bazotonga yo. Ata bazolobozo kosa. Ya persévérer na vérité na yo. Kokota gauche droite te. Kokota te. Félicitations à Jeff Ifonge. Kokota gauche droite te. Et là on est to koyeba kana yebike Jeff Ifonge ana bana. Mais koyeba nde nzuka nde papa. Ozana des casiers d'enfants. Waouh! En tout cas, ozama kasi, casier moko ezaka na 12 bouteilles, 24. Na tango wana, bon tango yoko bakisa lisusu. Ma François na ase abotani ka ba 5. Mais sko ba reste wana. Papa ozwa soin na bango nyonso. Jeff Ifonge ko kufa te, fo sangisa bana na yo nyonso. Loko yambela nzambe to mono mukomsusu ozwi bana nyonso 24 okangina bango photo et ça biso esengo et puis parce que bato ebele balandako ba papa ebele balandako babwaka bana mais yo loko za mosai na nzambe ya solo mosai na nzambe o aliaka 10 te o aliaka mabonza te mais Kofi alobi oliaka obembongo ya YouTube. Alobi eza musala na yo. Toka Kofi. Allez, bolanda la bokebi nyonso wade bolanda la bokebi nyonso bol malike bolaike bo partager. Après ça la bien bolaike bo partager yaya. Ezala ka bongo. Bolanda la bokebi nyonso boyoka. Bolanda.
Bozela. Et qu'est-ce que ah ouais? Mais la rappel m'a mingi na kombo ya ancien patron na yo ezali yo Koffi Olomide. L'autre est Koffi Olomide, no linga pena tout na yo. Au sala nini yango spirituellement, oyo ancien Paulin na yo et marqué jusqu'à tel point que les lois dénoncera ma mingi na kombo ya Koffi Olomide. Réalisateur, ça sous musalaté réalisateur. Comme on a Konata na comme on a dans ça en Belgique, JF Fongi. Il y a ça musicien nanga. Oyo. To banaki beno za na mo confidence. Yes. Et beno pour moi la musicien tout baga approche à patron te patron nek. Osoka, il y a ça musicien nanga. Boyoki bino bat bochaka doute. Il fallait JF Fonga sani. Ami boma pona bisa bino ka beta pa ya Koffi. Alobi ya za musicien nanga. Et puis bah le plus proche. Eh ya et bon papa Libya. Samedi oyo mame samedi oyo papa Limia na JF Fongi bako vendre la point oyo tango bako décortiquer mama na ngaye toza kaka be mame nga bitika na lela bango avance JF Fongi na papa Limia na leli bino avance toleka Koffi loba ya la ga na mokini yipi na za parmi bango apesanga surnom moko roi. Le roi des aspects. Le roi des aspects. Le roi des aspects. Yoka Combo. JF. Combo qui d'accord. Nous on a toujours comme fille. Pas danser zoya le bar, pas danser. Donc JF fait razaki ne moi ça va danser. On a pire à l'époque, il y a beaucoup de danseuses moko. Là pour longtemps comment tout est pas comme champion ça karaté. Non, tu mais non on a pas fille tout le temps parce que c'est un garçon bien il a su qui béré parce que là bateau si loin il y a mal on tombe n'importe quoi non pour ses chevaux pour dénoncer tout le monde bien bah bien zaki garçon moko bien bon il faut que nous l'analyse ya Koffi yo bomi chef il faut guetter. Ah, baba kumisaka pe boye te Koffi aya. Yo bongo na JF Fonge azaki garçon moko bien boye na ba aspect ba fro. JF Fonge azane mélanger. Antillaise, maman na papa na congolais. Azana suki neti ba semi métis. Yo bongo na kae ti mande fune komi belé lokola ya Bram. Yeso ka tiki mande fe koma ti koma lokola ya nani. Papa wana basopela kai mafuta tie kiti na mandefu tie kiti papa wana Eli bande woto yo kati na suka pardon na oya bola to bande na mona minga zara côté ya ba musicien atelemela rapema comme mingi na kombo ya ancien patron na yo ezali yo Koffi Olomide l'autre est Koffi Olomide non ka journaliste nenga zaki trop sérieux sala nini yango spirituellement oyo ancien Paulin na yo et marqué jusqu'à tel point que les lois dénoncera ma mingi na kombo ya Koffi Olomide. Réalisateur, ça sous musalaté réalisateur. Comme on a Konata na kombo na dans ça en Belgique, JF Fongi. Il y a ça musicien nanga. Oyo to banaki beno za na mo confidence. Yes. Et bien pour moi la musicien tout baga approche à patron te patron neti baba bien. Il peut nous avoir parlé. Et ça na surnom moko. Mami ke olela. Roi. Le roi des aspects. Yes. Bah nous bien le roi des aspects. Le roi des aspects. Je me suis entouré j'ai. Nous on a toujours comme fille. Ba danser zoya le bar, ba danser. Moi c'est nous avons pris pire à l'époque, puis a beaucoup de danseuse moko. Alors oui on ba danseuse bazaka si basi na haute. Otika kia bota na ye. Tu mais na mo ngona ba fille tout le temps parce que c'est un garçon moko bien na suki belé ba jara bato si loin il y a moi là. On tombe n'importe quoi. Noni. T'es ba suki belé ga afro les bras les gens journaliste Noani. Yo bongo na JF. Yo aussi tu as bana combien? Casier. Vraiment non va sonner dans le bas. Comment sonner ni? Des casiers de bière. Des casiers de bière, c'est des casiers moins bière. 12. Casiers moins 6. Pas ça, il y a le bagarre vérité.
Et puis, l'expression, on a pour la séquence force, on ah, maman, histoire vraie. Vérité. Soit le expression vérité. Histoire vraie, Kofi. Alors, histoire vraie. Je dis le vrai. Moi, ma bête, je me souviens pour tout. On est bien Antoine, il y a pas, à mon avis, pas ça le Kofi. Quand ça le bien Antoine, il dit, mais comme Antoine, ma fille va comme ça, on aime sous Tony. Il me l'a pensé, mon ami Tony. Viens Antoine, mais c'est ça. Viens Antoine. Et nous, je me souviens à 2h du matin. Nabi. Viens. Qu'est-ce que la blonde qu'est-ce que la montée viens. Viens, voilà. On m'a dit qu'il était côté de la chambre, na mon gars, viens, on a des menaces à mettre. Et on est comme il fait. Histoire vraie. Voilà, voilà. Alors, histoire vraie. Histoire vraie. Avisez-la. Salut, Babylone. Bon, j'arrête, ça stop pas. J'ai vu Fongue continuer toujours à côté. Au lieu qu'il y a l'andako, voir un bandako le bâton zaki musicien. Yango te ba okoma le baskota okoma otea. Mais à imiter na voix na yo, histoire vraie. Kofi landaka. Plus bacha ka kombone Kofi nini. Akoyo kayaya. A mutu. Ana motema na makila na mai. Nepeka izarabozi capture à la danoise. Ngande sko na mutima makasi. So cheka capture na nga. Natala kate. Ezalo kumisi ezalo fingi. Otala oka yona mama na ona tata na yo. Na mobali na yo akufa. Natala te. Gai, on tient capture d'anga. Ah, mais Kofi a talaga. Alors, on a besoin de misesi, on tient capture na e pa. Bande koto qui dépend na to ou mena biso mingi te to se kakaka. Ako manki mama nanga kenda. Osali ye banda e pananga. Ambona kaka bamba be. Mais na évité pour salata 1 mois. Il fallait qu'après 30 jours à qui malonga. Na nywana. Bon. Ils ont commerce naïe. Linga sala wana. Au moni mutu nzambe ya solo. Ako finga moninga te. Ako infecter mon surtout en public. Mais nzambe ya solo. Te Kofi na bona Jeff ifonga finga côté. A finga côté mais bam ye a dénoncaka bama be oyo ye amona d'après ye parce que ndete ozala na mukili tokoyi kozala biso nyonso toza ba danseuse. Biso nyonso tosala kisika moko. Mais mutu na musala wana bosa pe musala moko na même société mais ye muninga mso aomona mabe muninga mso aomona mabe wana te bozo comprendre ndenge bezaka na mutu ngai na koza na divorcé mobali wana mona kinga mabe mais na zuna nga mobali mso zo banga mais na changer pété na kande na zalaka mais zo ba mais pona ni baboya kiyo no mona mabe na hotel. Nous, on toujours moi c'est madame soumise, propre, boy. Donc la vie c'est comme ça. Donc, mais, et là, quand on a sepeli que Kofi Azolo bana NT. Aolo bela Jeff Ifonge na kandate. Aolo bela kutu Jeff Ifonge te. Jeff Ifonge oza prophète. Jeff Ifonge alobaki avant Kofi akufa au bando tato la Nzambe. Andotea. Na moni tanga ngo etikali musika te. Kofi bandotea. Et tu as yena Cindy utana bonzambe Cindy a komi madame yon zamba tinda ki opondo ki ozwa Kofi o mema na royaume des cieux a komi madame yaya bien signé bien cimenté bien babin bétonné fachi béton bien ma cadastré yo kabater bien memelanga yesuko bo bando yembaka bonzambe ok lola bisengo ezali na lola o comprendre Cindy de Caire ba madame photo suka na suka to bando banda madame Cindy te biso na sous le bando to bengo Cindy de Caire madame voilà Kofi Olomide to le kaya to komi na suka oye bikiza péché Kofi on a un problème là au Lukanga t'as la Kofi au salaire ngabo tout ça ngabo monsieur Zoya ayi ça ngi logo concrètement na salagi awoya yekuta woya et puis après bah au salaire orchestre na
Kofi wana kutuko banga te. César Loboko. Kofi soko lobaki ata bulaite. Olobika Jeff Ifonge na peo mbote. Alingaka ya. Yo tanga kombo nene mission. Jeff Ifonge ya te. Kofi vanda na yo. Melama ya pio. Akoya ko répondre yo. Jeff Ifonge te osenga yo. Omoni ya ye ayena NT, ayena kandate, Kofi azo seka malgré alobi ofinga mama na ye. Eza lokwa batu musulte ofingi mama na ye pa zongisi non. Afingi mama na yo te eloko moko te yo petango koya yakana vraiment donc koza la pressé te papa lime ko benga benge mbango te. Tika Kofi Jeff Ifonge akota soki babenga oni. Komboana de le boinga ye. On s'en attend 3 jours. Jeune. Quand tu as la prière à solo, tant qu'on répondre Kofi et délivrer. Parce que na sepeli na titi da Kofi. Na sepeli asa mutasa mabete. Ngana yaka soki Kofi asali mabebo yebine na sale be mission concernant mwana na soki pakebo, soki banabo, soki ranabo. Bon na tombo kama kasi. Mbelo kona sepela ki bae kolobake ba bongisa à l'amiable mwana wana Kofi a reconnaître que en tout cas Kofi mais Kofi ayaka wana zoba ke koluka mama na soki na wapi na Jakarta na boye mais il paraîtrait mwana na ba récupérer ça c'est vraiment bien et ko kima poser et ko bandel problème ezalate comment quand ndengwana ça dit donc nenga na zaboye naza parmi les musiciens Congo les 2 ou les 3 au batanga à l'université besoin diplôme naza un intellectuel intelligent pour na bango les 2 les 3 les 4e la classe ma collègue nanga bayebi na vivaka proprement depuis kala na pesa batu ba goye ma me bele bino boye bizati na loba siko ngande démon là c'est la qui na osala la démon na qui na ozongo na yebite Navana nanda unanga soma kama sati na les mususu de 9h 10h ti les mususu minuit on appelle madame Benyazo Tomboka on est à solo donc voilà donc bota la bengi madame a bengi voilà. Madame et Kofi a comme na bolingwa bana miker ne parle pas parle pas et bolobaka français na sindi merci ngo tu te rappelles et moninga balingi ye Kofi nde banda Kofi bandeko boyebi ke Kofi alinga basi alinga Kofi alinga atikala kozwa bolingo te basi banda oyaka na intérêt moko boye pa na ye pona ka Kofi aye pona ka baye bana aye bamawelisa mais mbaloyo aye kozwa mwasi o ayaki na intérêt te mwasi oyo kutu abanga abi nga bona nga noke yemba pa Kofi te na yoka agangela abatu na yoka zala na respect ya mwasi te bandeko pardon Kofi azui bolingwa ki mukolo Kofi akufa lelo te Kofi akokoma na 100 ans 120 ans likula bolingo oyo bapese na sidi papa ya so mwasi